Aba afinga nga pendant 3 jours asila tulanga premier jour akomi ni li na bibi ntango namoni li nabi ya problème te. Deuxième jour c'est akomi bo eh bo troisième jour mamu nasala ye na bibi le 4 nakomi le mina ba emirondre ba emirondre batyango baeka babengi yango soleil elo babebisaki po batrasaki suli na katikati. Ozoyemba nini? Ozoyemba nini? Edindaka e. Oh, nasali nini? Mabe ezali na yo te na ngai. Otelanga ata na ntango ya likambo. Mwasi alingaka presence ya mobali ye. Oh, tokabola faute. Mabe ebandi na yo mpe na ngai. Otelanga ata na ntango ya likambo. Mwasi alingaka presence ya mobali ye. Yoka boye. Natali yango, natali yango, namoni yango rouge. Natali yango makasi, namoni yango rouge. Odingo nini wana otali yango rouge? Yebisa biso eza nini? Nini omoni eza rouge? Bato moto na neti kaka moto na Nini yango eza rouge? Monoko nini eza rouge? Nini yango otali eza rouge? Nini yango otali eza Natali yango, natali yango, eza kaka rouge. Kasi nini yango wana modero eza rouge? Waka na kati ya nzembo. Nini yango wana modero eza rouge? Mbele sobe, ah, modero mbele sobe batala yango boye te. Okosi biso, okosi biso mbile sobe te. Oyo otali. Bato bafache. Eh, wana wapi? Mbele sobe te. Toki. Bon, so mbele sobe te eza nini? Kasi yo otali. Natali yango. Otali yango. Natali yango. Otali yango. Eyaka rouge. Nini yango eza rouge modero? Tika lokuta ko. Trouve yango. Na trouve yango. Na bord moko todamaka trop. Comment on nini kasi te modero? Madesu tika lokuta. Atali yango. Amoni yango pe. Eza kaka rouge. Ya ba nzembo ya sika. Pourquoi rouge? Nataleli na kati nango ebo moto damaka trop. Nini yango? Natali yango. Otali yango. Natimbeli. Nini yango? Eza kaka rouge. Nini yango modero otali? Natali bien. Namoni bor moko todamaka trop. Eza moko pese bien. Na lingala. Tala yango. Yanga rouge. Haricot. Ah, mystique mpe. Mais Atali yango. Explication nini? Ah, yo sais pas mais. Ve atali Ah, yango. lelo kaka. Amoni yango. Explication. Ve oza mystique ve. Explication. Omoni ba ba musicien ya libanda libanda. Lokola ya biso te. Bazangaka ba cri nde. Bizarre. Po otali yango. Omoni yango. Mukolo. Lelo yango ya yango. Naza bito ngabela attention. Ah. Mais boni. Eh kimia, to préparer ka bord to beta le na soir. Couper la section. Omoni Kokotisa moke eh. omoni na epanse na makala wana. Tosoni na mère, siko abima. Ayeba te nga na yoki aloba na monoko na ofinga sila biyo na ofinga pendant 3 jours. Wana ofinga na yo. Aba ofinga nga pendant 3 jours asila tulanga premier jour akomi ni li. Na bibi ntango namoni li, nabi ya problème te. Deuxième jour c'est Akomi bo. Eh bo troisième jour mamu nasala ye na bibi le 4 nakomi le mina ta. Ah yo mo osilitseli. Aya mpenza boye libota agangi ide na ngai yango te. Ngai sikoyo ide eza nini? Ide ofinga nini? Eh, pardon. Eh, Pardon. tabasakisha. Yo ofinga nini? Ayo ofinga pe. Ofinga. Esanga na mbonga na kesa wenze. Nalambaka deja po bokenda bolia. Mama, Puis lelo nalambani. Olia nini lelo? Ah, Mama, mais nga lelo nyonso, nga za tout terrain. Pondu eh. Sala pondu. Pondu. Info ya mwamba eh. Pondu Pondu ya mwamba. Ya mwamba. Eh bango batia Eh. mwamba. Na Otia restaurant yimba. Yolo ezo epa Maréchal Issa Souve. Ye alambaka ba pondu moitié ma ya limbondo ezali. Mabi eh. Ya nyonso ezali. Eh, Na restaurant Yolo ezo. Oh nini yango? Mais tia pondu mokubiti eza nini? Namoni yoko mosaka na ngai modele. Po 4000 fois mpona sala nango nini? Eh? Yo kokote eti na 4000. Kosaka nanga te modele. Namoni Ah, kaka olamba lelo, tolamba te po ebima boye eza 4 champs nzembo moko sikoyo ezalaka baminute ya milai po tosisaka na nzembo bapesa biso 1000 Yo bi souffrance po tozwa 4000. Eh, yo tomoni Mais- wana moto amoni wana te Tika na benga mère. Tika na benga mère eza nini yango? Lelo bapesi nga 3000. Lelo 4000 parce que comme nini? Eh, eh moko mati 4000, eh moko kiti 3000. Eh mati 4000, eh moko. Yango nde nazozwa. En plus, oza Nazokozwa kotia pondu. yango. Nga mona mona mopika pondu 1500. Oh, boniko mobika poni 1500 nga nalobi na nga te kutu yobi nga kutu munga na palais ezali po aza ne kaka bien mais na mbongo tozwa oyo akokota na malewa osalaka bien boni elo momi na nga momi na nga na lela ye pourquoi aza très intelligente ye azalaka so nazwi mwa 20 000 napesi ye kaka boye amona asombi ba épice. Oh te chérie, je t'aime hein. Mokolo nga un jour namoni yo na mobali ebele oyo nasala mokolo namoni yo na mobali ebele oyo nasala kut na ngai naye nango mobimba vers yo na biso ya jo wana nasolo mpenza écartement des jambes. Beto siko boko na ndenge film ya Jackie Chan. Premier film na para Jordan de. Ah, tika nga na zo boye ko okola ka te. Abeti bongo. Pardon, omoni kama mbongo nwana. Kama mbongo. Kota yango malewa. Ya boto na nga na olamba. Ya za vous savez ya za vous savez quelque peu ba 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 église na bango adamaka. Mais merci. Ebe lo pe to kuta. Tokoti dimi, zwa tanga wimi, pesa mwasi. Eh, otinanga na na famille ebi. Eh. Famille faut bazela suka. Te te bango ba 3000 atinda na famille na nzamba bango kola mwasi. Musique ndia maloka tobetaka tozwa bala. Eh. Ba embiro, ba embiro, batiango baeka babengi yango soleil elo babebisaki po batrasaki suli na katikati. Ozoyemba nini? Ozoyemba edindaka e katindaka moto eyokani. Basala yango ronde, basala yango ronde, batye baeka basusu babengi yango soleil, mais eloko babebisaki na katikati, batiaki nzela. Ntango batye nzela, batumboli lisusu libulu, babeti babeta bileko na kati cu Banzembo oyo toyemba na bana bavefu. Yo olinga toyemba sikoyo nini? Basala yango ronde. Afimiko. Afimiko mwana ya wa oh mwana ya sa majesté bashonga na boye. Afiniko créativité. Kasi wana ezalaka so tokutani na bamisie mosusu kote bate nde ezalaka bongo wana tokocree na biso ese tokutani te banzembo ya kala nyonso ya toando oyembaka. Soki oyi kulia ukulia ozali zela nanu pase ngai nani, pase ngai, zongisela ngai ye bongo na kozongela. Allo. Eh, azali awa pa na ngai mikolo oyo, azali awa azofanda nali awa petit petite sœur ya Dolonianga lokola ye azongaki na ye Londres ali yango moye ye atikala kuna eza te. Mikolo oyo azali awa pa na ngai. Eh, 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 zela zela ma kamata bol kamata bol. Allô, ma belle. Azali wana, azali mama mwasi yeno, mwasi yenoko azali mama. Oui, ça va. Ah oui mama, yo mo oyebi ka yo mo oyebi bafete yango yango olake ngani. Non, naka besoin 100 $ ka parce que nasomba perruque na nga na. Oh. Ça va, d'accord, nozela yango kasi ma belle. Biso bafamille mibali soni wi. Ça va, merci. Kasi kosenga, comment lolukisaka bafamille na biso mibali? Pardon. Oh oui. Allô, allô, mon, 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 mon amour, mon cœur. Kasi nienzo oyo akomisanga lokola kamalani etala azosekaka na ngai. Yes. Te, nagangili ye te, nasali kaka reproche. Omoni bandeko na biso ye mibali nde bandeko na biso mibali balingaka koyokisa biso soni na bisengasenga mpana bino bosemeki tokuta lobi tuya na ye. D'accord, de toute façon ngai soko nakomi na kosala yo sini. D'accord, d'accord. Dinadi makambo oyo ezali makambo ozoyokisanga nde soni. Talanga ndenge naza boye, soki omoni okondima teke wana mpenza wana okondima te. Yo moko oloba noko okunduli yo wapi, okuluba noko okunduli yo wapi. Oyuki bango bazali ba race de vainqueur neti bamazi na modita. Soki omoni mwasi olobi kolo batindi yo te lokola mama Ester obeta mololo me yo moko te kolo. Kasi bisika olia yango wana, tikala na lia na nga, yo boya poa. Louison ndenge nini? Ah, Louison Ndelo aza vraiment bien. Mais sikoyo ngai eloko. Asenga otindelo ba bonne fête non. Yango mpe eloko nalingi naloba, eloko nalingi naloba soki osololi na ye yebisa ye puisque lokola ndenge tozokende na city eh. Nalingi liboso nakende opesa action ya grace na eglise ndenge Nzambe abatili biso nyonso na kati ya libota. En plus nakokende otala baorphelin eh, wana nazolinga soko moto alingi atianga loboko ya kosoutenir mhm. atinga loboko mpo fo nasala badescente ya na bofelina nakende otikela bana ata mwa saki loso mwa nani bayiba ndenge nini ntango bazoliaka wana bazoluba nzambe pambola tonso pambola mazina ye nde nasengaka ye apesani nga te apesanga promesse wana omoni bongo seke azali na banzela ebele azo mpo oyo afandaka alingaka presence ya mobali babetaka boye na babar Oh, tokabola foti mabe ezali na yo mpe na ngai otelanga ata na ntango ya likambo kasi alingaka presence ya mobali ye amuvila muyaya eh, eh. amuvila muyaya mabe amuvila papa kombo nani kombo nani amuvila muyaya eh. Amuvila muyaya mamwe eh. Papa Sundiata amuvila muyaya eh eh amuvila muyaya mame eh Lozali Papa biloko moko ya Sundiata bino moko amuvila te muyaya nasala ngai bien eh okokuza na eloko moko te ya bino amuvila moko muyaya oyo bino moko mame losali Yoki eloko. Eh. Amuvila muyaya Ngasoi, donc tu vas bino eh amuvila muyaya mame eh Eh, Papa Sundiata Sundiata amuvila muyaya Manyata. eh eh amuvila muyaya mame eh nazali baya ya bososola baya ya bososola alingi mwana yo nayoki eloko moko ya bino moko ya bino abali moko une imana sokola penepene une olimuke libulu olini libulu ibanda sokola penepene namba osini muke libulu osini muke libulu papa nzembo nyonso koluka eza sikoyo bozali na eloko moko ya bino moko te oyo ntango mosusu eza ebele eza ebele Rendre kozala ballon rendre ekoki kozala tennis rendre mpe ekoki kozala donc nayoki wana nayoki te rendre mpe ekoki kozala yemba makasi ebandeli na yango ezali rendre lokola libulu rendre rendre mpe ekoki kozala lokola ballon rendre mpe ekoki kozala lokola tennis rendre mpe ekoki kozala lokola koto wana nozoliaka maloba lokola papa ya mwa wana frere ekoti lokola maître gim so azoyemba maloba mosusu eyoka vraiment lozali fantastique nasepeli nango rendre mpe ekoki Bon, kozala donc zila zila lokola zila ballon nayoki nga nazali na bon vraiment te natuzila nani madame oyo ezali kaka nde biloko ya ya ndeko na ngai Dani Sable ye azali na Dani Tshangu nani? Dani Sable Savuvu Ah, honorable. Ya Tshangu. honorable wa Finama Savuvu Daniel Eh, sokolo koko opesa bandeko lozela mama pesa bino pesa pesa nga bango pesa bango 3000 Ze mama nde nani? Hein? Mama nde nani? Nani madame? Ah, madame. Madame ye. Eh, Seri seri tala pesa bango 3000. Ve, ve kokende na brutalité te. Nini? Ve, tozwi na mbongo te. Nokola biso. naobako yo baka ndenge Nokola biso. Ah, Nani noko na yo? Nani noko na yo? ya kopire. Eh, basi. Aza nani? Papa, Nokola biso na biso. oyo mwasi ya grand frère na nga ozo. naobako yango naobaka naobako place babakaka kisi obaka te naobako esika mosusu naobako esika babakaka kisi obaka Papa, te te zala te. naobako yango Na naobaka ofuti biso mbongo na yo. Omoki wa. Omoki wa. Ve oya koma ye tika papa. Omoni okende wapi? Na ofuti na biso mbongo oyemba te. Wana double mbongo fofuta biso. Ah, vie. Eh! Oluka nini yango bino basi? Yo moto otini. Ayebani na ngai. Camarade ya nani? Na ngai, camarade na ngai. Nasali camarade ya nani? Na yo olobi madame na yo ti. Te, na conseil- Papa, bino batata Na fente, mibimba. wana na So bana fente. mbongo bolingi komona basi ya ba jeune mosusu te. Ah, wana na fente. Si tolo droit ozala basi ya ba jeune te. Papa, wana na fente. Eh, Na fente. Obomba papa aza lokola puka miliki. Ah, eza makambo na fente na ngai azali nani? Aza camarade na Eza- ngai. naza lokola mpuku amele ndosidi nazoluka esika okufila kulanda mwiti naza lokola mpuku na mele ndosidi nazoluka esika nakokende okufila Yo. Nakokata yango lelo. Okata nini ve? Nakokata. Eh oui, bafani tout ya Tonton Sou, partout dans le monde, place boza. Alors, biso tout tozala branché. Hein? Désormais, chaque semaine, na kati ya Frok TV, bagag ya sika. Nga naza wana, bandeko baza wana, toza wana uniquement mpona kosepelisa bino na Frok TV. Désormais, chaque semaine, bagag ya sika, vous ne serez jamais déçus. Ah oui, na mokolo makasi. Eh, na mokolo. Voilà, c'est Franck Télévision, tozongi lisusu bafan nyonso ya Graciela. Donc oyo nyonso osepela na Graciela, kota na Franck si chaque semaine omona nga. Donc masolo yango ya gak eye lisusu. Bafan na bino nyonso bolingaka baza na oyo nyonso otala kosepela ne aza wana si Franck Télévision. Chaque semaine bolanda biso toza na mpona kosepelisa bino toujours. Vous s'abonner. Alors je vous aime beaucoup, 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 beaucoup. Bafan na nga, beaucoup tasi Franck bongo na nga. Babiso ekupira aseki boye eseki makambo eza ya kitoko. Bino nyonso oyo bolinga artiste na bino coupe ngai oyo. Nabi désormais chaque semaine bwando ozwa bagag ya sika ka awa na chaîne na biso Franck Télévision. Babi tozalaki na bino, toza na bino et puis tozongeli kozala na bino. Babi biso nyonso oyo tosabona na Franck Télévision chaque semaine bagag ya sika, koseka ya sika, nyonso ya malamu ya sika ezongi na kati ya chaîne na biso Franck Télévision. Babi toloba su nini? Chaîne eza kaka moko. Chaîne eza kaka moko, chaîne eza kaka moko, Franck Télévision. Mambo ezongi, ezongi, bilenge ezongi. Bato bakonda pe biso oyo tozongi. Voilà, babonné nyonso ya Franck Télévision, nous sommes là. Bato nyonso ba amoureux ya ba gag. Bato nyonso balinga ba gag. Déjà tosepelisaka bino, tozongi lisusu na kosepelisa bino sur Franck Télévision chaque semaine. Bobando ozwa ba gag ya sika. Nga dada international na ozala wana. Ba artiste na bino bolingaka ba ozala wana. Donc restez branchés, abonnez-vous. Ba oyo baza na abonné totindeli ye moi lien atala s'abonner po akatakata gag moko te, babi kosekesekisaka. Donc pesaka ba nzoto bien bien. Donc bo s'abonner, bo s'abonner na Franck Télévision parce que chaque semaine bo bando ozwa ba gag na biso. Donc on est là, ba compagnon nyonso dada international partout dans le monde entier, tokutani biso nyonso awa na Franck Télévision. Hey! Équilibré! Retour ya Franck avec vivacité, toute l'énergie. Tozongi awa bisika boyebaki biso. Franck! Nani akotia tembe lisusu? Toye ndenge tomesana koya na bagaga danger na koseka ya gogo. Allez, toke banda kodobika esika bakomi abonné. Dobika na rouge wana banda kodobika. Franck TV, Franck TV, Franck TV. Abonnez-vous massivement. Et quand l'esprit et la parole s'accordent, il se passe quelque chose. Awa, bagaga bien, bémission bien, bato nyonso bolinga décor ilonga, le lève du maître bien sûr. Bo s'abonner, boza jamais déçu.